tous les occupants bakokima. Moi nanga Patrick avec ta charmante épouse na baka boza ya Nzambe lobi abiba nanga le combat vous appartient mais la victoire m'appartient. Na toujours moi nanga bomoko mboka Patrick Nzambe lobi nous vaincrons avec Dieu tout puissant, nous vaincrons. Lelo bitumba na biso échangeant. T'as préféré Mouta diriger. Non, oye bien. De toute façon, je viens de la sorcellerie pendant 19 ans. Leur côté, bande de l'impressionniste mensonger. Jésus-Christ est Seigneur. Moi, je n'ai pas bomoko amboka, toujours bomoko amboka. C'est ça, Jésus est venu pour réconcilier bomoko. Et tout à la c'est bomoko, nzamba pambola yo. Tous les occupants, bakokima. Surtout Félix Tshisekedi Tshilombo, Antoine, que le Seigneur vous bénisse, président. Et à Malam, nous, bande coloniaux, se va rejoindre yo. Bozala na même esprit, boza bandeko boko le la bino nyoso na passe pour ma belle la mina bakoko. L'opposition c'est l'ensemble. Bozala na même esprit, bobimisa motomoko, moto akozala contre mi akopalanga avant l'élection le 23. Moi na ngai merci. Donc boss na biso mo pakola mina Nzambe. Moi na Nzambe Patrick bino moko boyebi. Na mingi akolobate bomoko amboka. Bandeko babolingo toujours soudés, c'est ça l'amour. Tous les occupants bakokima. Bomoko ya mboka. Le diable il vient pour diviser, mais je sais que c'est venu pour réconcilier. Bomoko. Yangone sengeli bandeko nanga ba congolais toujours bomoko. Ce qui peut nazu vraiment esengwa ko yambaye. Parce que titre wana bomoko et site mo na linga ngo mingi puis moi na nga toujours na radio Bikamwa azana toujours na Facebook Bikamwa. Tous les occupants bakokima. Ela. Kaka pana ulanda. Babisiti ya kaka moko. Elenga kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Babi bomoko mboka ndi mtekangi muki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Bulanta ka bomoko ya mboka. Ela. Bomoko ya mboka. Zibeka MM na Bela. Yindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano. Tous les occupants bakokima.